Eh bien voilà, bonjour et bonsoir mesdames et messieurs de la télé Réflexion du Loise, NetV Télévision, autrement dit Njili Etumba Télévision. Merci pour la confiance, oh, toujours boza kokoba ya kolanda biso partout bozali, oyo tu bozwi ba moment ya kotala biso na etando na bino ya ike ya kotala mwana suka badioka Serge Bolo. Nabanzi lelo eza mokolo oyo tolinga kolobela bino ba réalité oyo ezoleka na ba environnement, surtout tokota mingi na kati ya social oyo tokolobela mingi na augmentation ya ba prix to tobengaka na lopoto ezalaka la multiplicité ya taxe. Tomekana koyeba mpe koyandola mpe komanola yango ndenge nini population ayali kolela. Bayemaleki eloko ezalaki na ba prix intel ekomi na prix intel, ezalaki na prix intel ekomi na prix intel. Na mboka na biso, chacun veut tirer le droit de ses côtés. Tomekana kolongola moto na moto ya mopanzi na ye, non, biloko tosimba te, mpo totelema mpo tolobela yango. Ntango bapandisa yango, tokolobela yango. Voilà, avant nafongola basango na ngai lelo, napesi mbote na baoyo balingaka mwana ya suka bajoka lokola mama Mireille Mamonekene ya chou. Napesi yo mbote mama oyo asimbaka émission oyo partout etalamaka. Mama Mireille Mamonekene, je salue à passante, pourquoi pas mama Mireille Chubaskin ya Jomas Masamba ya Sao Malosa Fondation Osen, pourquoi pas aussi à partenaire na biso Philibola, je vous salue Osen. Donc voilà, eza bato oyo balingaka mingi makambo oyo esalama, sans oublier association de la diaspora njiloise Aden ya Bimbili Patrice, mbote susu na bandeko banso oyo ya Aden, papa Gary Mogao ya Frondro oyo ebengaka ya Frondro na biso toujours. Voilà, sabutane na me retourner kota ya invité nanga lelo, puisque ya aza intervenant na kati ya émission lelo ya vitrine de réflexion. To mekolobela mais batali taxe ou augmentation ya ba prix ya biloko na wenze mpe ba marché eyali komatamata, toyebi te. Mon frère Fils Kabia, bonjour. Ouais, bonjour Serge Bolo, mwana suka bajoka. Merci surtout na kopesa nga opportunité lelo kozala noso na plateau. Ça m'a fait beaucoup de plaisir, donc je suis très content. Kovanda noso lelo na plateau. Et puis merci na bandeko baotala biso, ba téléspectateurs nyonso ya Net TV Télévision, baza tellement ebele. Grand frère propre Philippe Bola, bon séjour na ye na mboka. Merci aussi à ma grande sœur propre, maman sociale, maman Rite Mbosele, l'honorable, pourquoi pas na maman Yuyu Molongi, voilà, maman de maman. Voilà, merci beaucoup Fils Kabe, je pense que tobana le biso ya kokota na mwa omaye matali ya bilei ya libumu na biso. Fils Kabe, tout le monde na marché eloko lokola ndunda, donc ndunda légume ya 2000 francs ezalaka sous comme 5000 francs. Légume auparavant, légume ezalaki na valeur ba 500 francs, ba 300 francs. Eloko nini oyo esala légume emata mata mata bongo? C'est ça, donc ozolekelanga ba augmentation ba prix wana ezowuta wapi? Donc ndunda ya 2000 francs elongwe. Toyebi te banani oyo bakolobela population na biso, nani oyo aza na intérêt ya population, eza banani? Eza biso mo population oyo eza bayimboka mboka bayo. Merci beaucoup Serge Bolo. Je crois que question na yo ezo mériter vraiment réponse. Donc faut répondre par rapport à mituna, parce que ba téléspectateurs oyo bakomelaka biso, bango nde bakomi mituna par rapport à ba question tuni Serge Bolo. Oyebi, esalaka nga mpasi na tobeta tour na wenze. L'autre fois toke na maire na cadre ya idéologie na accompagné na lotika yeba nini. Oyo matembele oyo tomonaki ezali 200 francs, chose étonnante, matembele ekomi 1000 francs. Or matembele toexporta yango te, eutaka libanda ya mboka te. Matembele basala yango wana na Dingidingi, eza ebele na Njili Brasserie, eza partout na mai ya Njili, tout au long ya mai ya Njili, parce que nous, nous sommes des Njilois, toza ba vrai Njilois, tokoli na babilanga wana. Bamare na biso wana osala babilanga ndunda na se. Toyebi à l'époque bandunda ete ba 200 francs, ba 300 francs. Donc condamné parlant na condamné bakonzi ya mboka bamotema mabe, surtout badéputé ya mboka bakolobela na parlement, baotalaka mabumu na bango ba 30 000 $, baotala bambongo bafuta bango, batransport, bacarburant na bango, mais la population souffre. Donc pasi ma trop, Serge Bolo, vraiment. Voilà, donc tomekana kotango entre parenthèse ya komeka kodécortiquer nyonso oyo totalimi ya baloba ya bapolicier mpe ya bandeko na biso ya badéputé, toyeba, parce que balingi ko kaka kowela baintérêt na bango privé, baintérêt privé ole bawela intérêt ya population, bazowela baintérêt privé. Tant que yo oza mwana ya mboka, biloko ya bongo komonaka bongo, donc nayebi te soki esali yo ndenge nini. Biloko ya bongo omona moment yango ya komeka koloba, parce que litungulu moko auparavant c'était na prix ya 200 francs, maintenant litungulu moko eza na 500 francs, liki moko de 350 à 800 francs. Donc tala na biloko ya bongo, tala biloko ya bongo. Par rapport à mamba liki ozoloba, Serge Bolo, maki eza ebele na Kimwenza wanga na Kimwenza sur terrain. Baza exporter yango te. Maki ezoutela nde na Congo ya mboka na biso, voilà. Oui, à l'époque ya défunt Mobutu. Sese Seko na Nsele. Nsele ezalaki soki ezobota maki, maki faux lard na faux prix. Quand Mzee Kabila pe aye, ba maki ezalaki na kimoi, eza wana ba ferme wana partout. Mais na comprendre te lelo na Kinshasa mutu po alia maki ekomi spécial. Azobanga kosomba yango, voilà, azo éviter, voilà, parce que moko da 800 voix. Donc so lokola mama, donc eza lokola exemple, lokola mama Lulu Molongi aza na ba 4 enfants, aolia combien na maki? Ekomi pasi po alesa bana maki. Voilà. Non, ekomi lelo so bana baolia maki na ndako, bana ba voisin so bango to ba voisine bakomomona bino esprit ya keto oyo biso tolobaka na bakongo, mwa keto mo ekomosala. Donc mwa kifiamvita baoyoka mwa motema mabe par rapport ke kuna ba voisin baolia maki, esala foto ekoma oh maki. D'après nga, eza ba biloko moko ekozala grave te. Lelo na Congo, moto fo alamba ata ngombe ekoma danger. Taka matembele mati na matembele. Donc ekomi grave. Voilà, lipa moko de 300 francs à 700 francs. Mais bakoma tekala mapa ndambu. Là, je ne sais pas, nayebi te bandeko na biso biso. Voilà, mesdames et messieurs, nayebi te lelo tozokende place nini. Donc au lieu donc to avancer, mais tozo reculer susu vers vache maigre na nsima, tozonga na mama ya nsima na liboso na kala ezalaka bien, mais maintenant tokokende na kokufa. Donc tout ezokufa na mboka oyo. Après lobi kuna ekomaka badepute bazwa ya komanyola population na biso lokuta ke vote ngai lobi kuna ezala boye, vote ngai lobi ezala boye. Nayebi te kabe ya biloko ya bongo vraiment nini echange mpo na biso, echange. Par rapport ya mamba ya député lobi, je ne crois pas ya ne oyo badepute bakoya susu kokosa population congolaise. Parce que tout le monde asi alamuki, tout le monde conscience na ye elamuki, amoni. Merci na président député mwa mokolo, grand frère mwa mbuta mutu na mbuta mutu, parce que aza ene na biso na presse, papa Molière aza ene na biso na presse, aza collègue na biso na presse. Aza député, aza na respect ebele epa na ye. Parce que aza bien. Donc ene scientifique, ene scientifique, voilà. Donc alobaki abi badepute oyo bango bazali bandimi te ke na 2023 ndenge tosala élection na décembre, bakovote bango susu. Donc bakomprendre na bango ke basali mosala te, bakotikala kovote bango su te. Population congolaise baza d'ailleurs réveillé. C'est ça, il faut éveiller dans conscience na biso, ezala éveillé, donc éveille nos consciences, parce que cette fois-ci tomeka kotala mpe komona oyo ezalaki lobi, lelo ya su te. Omoni lelo évaluation ya Njili ezokende na vache maigre. Njili auparavant, c'était pas comme ça, mais lelo Njili ekomokufa, ya pa banzela koleka eza te, soki mbula ebeti, mawa trop, insécurité totale, toyebi te. Voilà, c'est ça. Lelo par rapport à mama Njili, ozoloba Njili ekufi. Oui. Eza biso moko na banjilois, toza bato ya liboso. Omoni, avant moto ya libanda ya kobongisela yo, yo moko fo ozwa nanu conscience ya kobongisa sur le plan environnemental, place ovandi, kobongisa entourage na yo, place opemi, toilette. Oyebi kala ntango tokokola, ndeko Serge, je me souviens, ezalaki so toilette na bino ya mabe, service hygiène, voilà. Service hygiène eleka, bobanga deya so bakangi bino toilette. Okofuta taxe. Ofuti taxe. So botie fulu liboso ya lupangu, okofuta taxe. Mais lelo moto amona ngo normal, mama bimine na ndako, asali Thomson na ye na matembele, abwaki mai na balabala. Après tokolela o Fatshi akosalela biso. Tolela ata mandeko Kabila wa Kabila ata ye biso likambo, mama Livo ata ye biso likambo. Lelo ndeko Kabila na liboso lupango na ko Fatshi. Lelo olela o ndeko Fatshi ata mama Denise. Fatshi akobongisa mboka te. Yo moko congolais zwa conscience, bongisa place ozoteka, bongisa place ozosala, ekozala malamu. Mais nasepeli na ba diaspora. Voilà. Voilà, s'il vous plaît, je pense que à moi de tout me lokota na mama Aden wana évaluation wana, tobe koloba ngai na kosenga na banjilo lokola ya Aden, bosala bozwa mwa mais ata mwa mamule moko boye mpo boyaka komeka kobroye bamatiti wana ya basalite, babidon wana, bakomeka mwa usine moko ezolamba biloko wana, esa mwa bacuillère moko ya plastique, babiloko ya plastique, parce que tozwi basalite wana, toboki kobroye yango, esali soki eloko mosusu oyo tozo kosala kaka boye, parce que so otali kaka biso moko na Njile tokoboma yango. Nayebi ke non, éveil non conscience cette fois-ci. Bandeko botala nga partout, bona na biso na betando Njili tokokende na kokufa. Tolobeli social mwa mokie, sikoyo tolobeli, tokotela makambo etali environnement, tolobela sur plan environnemental, parce que moment oyo commune na biso maire ezokufa, kokufa, kokufa, chaque jour ezokufa. Okende boye, nzela eza te, okotala boye babar wana baza na badouche te, urinoir ezalaka te, urinoir ya kosala ezalaka te, babesoin na bango kala babalabala. Donc bakelele balabala, trop de bruit, je sais pas comment. Yes. Il faut asala suivi ndeko Serge, ake kosala suivi na baterrasse, kotala ke terrasse mpe ezala banorme, batie mwa urinoir ya bien. Surtout lelo bamama akokota te na urinoir ya mibali, parce que bango corps na bango ezalaka epe sensible mpona bainfection. Donc malgré nango maîtrise yanga domaine médecine te, mais toyebi quand même ke bamama. Sur le plan sanitaire, donc vraiment faire attention, voilà, c'est ça. Momona na bar batika bakonzi mpe batika, parce que bayebi ke baleka wana, bato akaniaka baleka na poko apekisa wana vraiment deux casier, trois casier, bavanda wana, basi wana poko akokanga mutu aba commande. Voilà, mpona tomeka koprojeter vers la fin de émission, ndeko Kabeya, je pense que otala biso partout, je crois que selon ngai nabike mbala nsima autorité municipale Papi Mbumba akomi otala mama Njili. Salongo ya Njili ezalaka na macadam, na bacaniveau, na bapolicier. Koma mama bateka na wenze, ayakani ya 200 fois. Pourquoi mama azwaka mbongo? Po est ce que policier aza na droit kozwa mpena mbongo na nzela? Moto ateka na nzela, ye azwi mbongo. C'est chose étonnante. Ngai nayebi te nango banini biloko wana mpona tokabola. Ngai je pense que on est tomosi te vers la fin de notre émission ya lelo. Je pense que voilà ce message, voilà. Vraiment, par rapport ya émission na yo, par rapport à analyse ya lelo, na sepeli fort. D'accord. Lo aboye nde po ezalaka na Njili. Na kosenga nde nabeta CD par rapport ya association ya diaspora njiloise. L'ADN. Naza porte parole na bango te. Mais comme je suis njilois, eza initiative ya bapapa ya Njili, bayaya ya Njili, ezosenga tout le monde oyo bazoboya kokota, bokota na kati ya ADN, tosangana. ADN eza parti politique te, eza eloko ya motu te, parce que nayoki ebele ya banjilois bakomi koboycotter, komurmurer, kobwakisa bavieux wana. ADN eza nini? Non, l'ADN, c'est quoi? L'ADN, c'est quoi? C'est pour tout le monde. L'association de la diaspora njiloise, parce que oboyonika ngai nayebi banjilois, donc grâce na bango nde biso toza lelo bana. Soki baboya kosala ADN, c'est basadere na Yolo Bomoko. Yolo Bomoko. Basadere na Bandal Bomoko. Ça me fait étonner, donc ça fait rire parce que bapesi baminda grâce mpe ya Njili Etumba. Bientôt la mine ezopela, bientôt la mine ezopela. Minda, et puis comme information, maison communale na biso, lobi nazalaki wana. Bakobuka yango bientôt, bazobuka yango, baclôturer maison communale. Immeuble ya mwana mboka wa Belo mpe ya Sonam. Voilà, epai oyo. Yes, babureau ezala wana, badelocaliser babureau nyonso ya commune. Ekoma kuna na immeuble. Et puis merci ya bandeko tu balanda ye biso, mbote na bango, baza vraiment ebele, badie Tomaria Madongo Zulu. Ya Glosi Luzewa. Mamonekene. Ya Shu. Mama basalaka biso pena libanda ya mboka, ya Roger Batesa. Toujours Austin. Ya Roger Batesa leo te. Donc voilà, voilà uniforme vraiment, yes. Tout balingaka biso, ya Patrice Bibili, ya Gari Bogao, boza tellement ebele, ya nabota pene na Kine, mama ni ye pene aza mama, tozala ne tout le temps, mama Yuyu Molangi, donc toza ne tout le temps, ye mpe aza conseillère na nga. Voilà. Tout le temps mwa bainitiative puisque abeya tokina ngo boye esala bien. Puis merci mpe na yo moko. Voilà. Ya Daso Masoso. D'accord. Voilà, vous allez là, nous sommes arrivés à la fin pour la mokolo ya lelo, émission lelo, analyse ya lelo ezalaki vitrine de réflexion, tobengaki ma etali social na environnement. Yango tolobelaki mwa na ndeko Fils Kabeya. Quant à moi, je vous dis merci. Nayebi ke tokutana mbala ya nsima, toya mosusu mpo toya kolobela Njili eza ya biso na 54 53. Njili oyo ya na nkombo ya esa coutumière ezalaka na boye te. Oma oyo toreculer vers vache maigre. Yango na kosenga éveil non conscience, tolamuka. Moto akoya vote ye, tuna ye nini asali mpo na Njili, tuna projet na ye, tuna ye idée na ye eza nini mpo na commune ya Njili. Je sais pas. Mwana mboka Trésor Mputu. Là, c'est mieux, Trésor Mputu akozala, Trésor Mputu, c'est mieux parce que aye sika, tomeka na ye, voilà. Projet kitoko eza, tokotonga bawenze na Njili. Totonga même ya toit public, voilà. Ezala Njili, tout ça. Voilà, merci à tous qui ont suivi l'émission Vitrine de réflexion. Nous sommes arrivés à la fin pour la Mokolo. Merci à maman Yuyu Molongi, toujours automatique. Moto na yo, batala mwana suka bajoka. Pourquoi pe bandeko na biso oyo bamesana kotia ordre na Sainte Thérèse, oyo to bamesana soki oyibaka te, okutaka bampako ya leta po otambolaka mpe dans la moto na yo, soki okuti mpako te, bakokanga bino, esalaka bien vraiment. Kaka on te dit transport, je dis merci, on se retrouve à la prochaine émission, au revoir, merci.